Ba tata et ba mama kia mbote kioto hein? Awe tukolele beto mpe tueletezi o nkombo ya Tata ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandi mateyi na biso na ndako ya Nzambe, wana nde bilei na biso bamoyi bapesi biso, yango nde ekobatela biso moi mobimba. Ba programme nyonso mpe lingomba abongisi biso nyonso tolandi malamu, yango nde tokolanda mpe kosalela. Tolanda ntango nyonso malako ya Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Liloba na ye ete soki na bukoko omoni matiti ya koko elakisi nini? Sandu ekomi pene. Koloba ete bilaka nyonso batata bapesaki biso banda na 1921 na Papa Simon Kimbangu na bakoko Mama Mwilu bambwala nyonso misato, Papa Kisolokele, Papa Dialungana, Papa Diangenda Kotima, liloba na bango ete kosepela na biso ekomi pene, kasi bokomona makambo mingi oyo ekoleka avant eke tokoka kosepela. Banzembo ekolobaka na yango ete okomona yikiyiki soki ekoti na mokili. Yikiyiki emonani te, emonani te, elakisi ete biso bandimi ndenge baza koteya biso tozala prêt na makambo nyonso misato wana oyo ya bolingo, mibeko mpe misala na ndenge ya solo, totamboli ya solo na makambo nyonso misato wana. Wana toyebaka ete kosepela na biso ezali ya sur. Mais soki toprendre yango à la légère, wana baninga bazali kosepela, yo ya solo osalaki mosala makasi, Tata Molimo Santu akobosana yo te, kasi esengo na yo bana koyokela yango kaka na premier poste wana, bamisusu mpe kaka na weno kuna kozosala kaka na weno kuna. Ah, ndenge tata mosusu moto ya Ngombe Kinsuka, ye aza koyokela kaka nkembo yango kaka na Ngombe Kinsuka, moye akoma na kati na Mbanza awa ezali te. Ye tata wana abandaki koloba eke banzela nyonso ya mike mike oyo emataka na Mbanza nayebi yango, na kodusula kaka, me na ntango wana moye odusula ezali te. Yango nde tozala très prudent na esika wana ndenge baza koteya biso. Toza komona oyo bato ya minene minene bazali koyela biso na Yelusalemi, eloko mosusu te kaka oyo oza na yango, oyo bango balobaki ete ya botosi, ya botosi, kofanda kimia na kati na Yelusalemi, mobulu te. Yango nde baza kolukela biso yango. Biso nyonso towelela likambo yango mpo ete toka kolonga. Eza boye te, eh? Ntongo ya lelo tozali na Ntsinsani, batata na bamama. Mwa lomeya wana esalisaka biso bosombi majoute mpe makambo mosusu. Na ntango wana toza kobosana te mabondeli, botongi misala, kolona mpe kobokola. Na kolona mpe kobokola tokoki kosala na nzala te, na ntango mpe toza kotonga tokoki kosala na nzala te. Yango mwa nsinsani ya ntongo yango epesaka biso bokasi ya kosomba mwa biloko ya mike mike wana. Oyo nyonso oza na yango, monnaie nyonso confondu, otie na sani, Tata Nzambe ye moko ayebi ndenge nini akozongisela yo. Tosilisi boye na tongo lelo okombo Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen, amen.